Kinshasa wa baba loyer. Kinshasa wa baba loyer. Tam Tam Céleste, l'émission de l'Église Grâce Divine, conduite, chapeautée par le représentant légal. C'est notre sponsor, c'est notre partenaire, c'est notre consultant. C'est avec lui que nous essayons de décortiquer certaines questions, en tout cas qui nous passent par la tête, les questions chrétiennes liées à la vie chrétienne. Aujourd'hui, nous allons parler des choses, les sujets qui ne mettent pas certaines personnes à l'aise. Ah oui, parce qu'il y a des sujets, même pendant la prédication, il y a des gens, nous qui sommes des fidèles, tout ça vraiment très mal à l'aise. Il s'agit de Msolo, de Mbongo. Mais aujourd'hui, nous allons parler des offrandes. Ah oui, offrandes des Elokonini, les offrandes que nous apportons dans la maison de Dieu. Les offrandes ont quelle importance? Mbongo mabonza, voilà, c'est comme ça que communément nous avons l'habitude de l'appeler Mbongo mabonza, mabonza. Pesa mwana mbongo mabonza dans l'église, bakina maboko pamba te église, comment il faut les donner, comment il faudra les donner à qui, comment, pour tous ces détails là. Eh bien, apôtre Augustin, oui, mais papa nous fait honneur encore une fois. Et on bonjour papa. Bonjour maman Eget. Et c'est vraiment ya kozala na yo lisusu papa to le bara toujours Nicolas cher pas moyen qu'on faut poser la question mais les penda to lingi to yeba likambo yo offrande. D'une manière ou d'une autre les hommes de Dieu sont critiqués par rapport aux offrandes. D'une manière ou d'une autre les enfants de Dieu sont obligés d'apporter les offrandes. Est-ce qu'une obligation? Est-ce qu'une obligation ou bien toyebite ezo memela bisoni tozo loba loba pe mingi mususu tozo pesa na koyima mususu tozo pesa na esengo mususu tozo zela penza bazong célébration papa offrande des années. Merci beaucoup maman Eget. Merci papa. Oyebi maman Eget. Oui papa. Ce qui okoti muto azali ko critiquer makambo ya offrande tellement que Satana azali na mayele makasi. Comme azalaka mokosi mokosi ayaka toujours pona kokosa batu po batu baya komona moyen kozonga epa na ye. Oh. Naza koyebiso mama Eget. Ok. Offrande ezali eloko moto azali komema epai na Nzambe na signe ya reconnaissance ya bolamu Nzambe ake kosala kati na bomoi na moto wana. Mutu ayebi ete na yaki maboko pamba Nzamba asungi ngai il faut nazongisela ye offrande. Offrande ezali na importance munene kati na église mama Eget puisque évangélisation ezali toujours kosenga misolo. Tala Satana na mayele na ye mama Eget. Oui. Satana yebi ete soki na kotinda batu nanga puisque ba passer pe ya Satana bazali. Naza ko ebisa yo. Puisque nazo mono sota la ngai peut-être mutu susu kuna zoka mo. Mama Eget ba passer pe ya Satana bazali. O Satana yemo kwa fabriquer. Acha bango kati na bao babengami basala na Nzambe ya solo. Pona ko contredire oye komami na Biblia. Pona kolongola bana na Nzambe na nzela na Nzambe ete tang mwana na Nzambe akozanga kopambola na Nzambe na ye puisque mwana na Nzambe sengo na ye ezali tango azali kotambola kati na mibeko na Nzambe. Tango siko bazolongola mutu kati na mibeko na Nzambe Satana ndesko azoya ko profiter. Mais yo sambelaka mais yo kenda kepa na Nzambe tango nyonso mais pona nini Nzamba azopambola yo te soki oye pa na ngai na kosala nini ngai na kokende kosunga yo. Satana koki kokoma d'abord na niveau wana te soki alongoli nanu mutu na ba principe na Nzambe te. C'est pourquoi ba kote na ba passer na ba boye bisa bato te ba pesa ba offrande te ba pesa ba engizième te c'est-à-dire mutu azali koluka biloko moko ya lukuta pona kolongola bato na nzela na Nzambe mais soki ozali koyebisa ba na Nzambe ba pesa offrande te mais Satana azali kosenga bato tina batu. Satana azali kosenga bato ba sacrifice. Okuta mutu azali na bana peut-être ya kobota 8 Satana koyebisa te kobota bana mibale 6 na zui po ete ngai na pesa yo.
mais nzambe alobi ete mutu soki azali koya liboso na ye akoki koya maboko pamba te. C'est obligatoire. Offrande est obligatoire. Maman Iguette naza koyebisa yo, offrande est obligatoire. C'est pourquoi batu ya kala na Bible, même bana na bango na ndako ba te importance ya offrande. C'est pourquoi au kota le Isaac, tango bazali ko kende na tata na ye na etumbelu, mwana zoto na tata na ye papa, nazali komona koni, nazali komona mbeli, mais nazali komona moto membeka. Puis bayebaki nzambe na biso azali nzambe ya kobonza ya kopesa ya kozongisela ye oyo apesi biso. Offrande ezali kutu ata mongo ya mwana nzambe te, offrande ezali mbongo oyo nzambe apesi na batu na ye, mais oyo apesi bango wana bazali kozonga epa na ye mpona kotalisa matondi ezali lokola preuve. Okay. Moïse azotinda ba espion bakende ko espionner mboka ya Canaan. Bible ezali koloba ete tango bazongi balobaki ete mboka eza malamu bamboma ya yango. Okotelema liboso na nzambe maboko pamba te. Papa sikoyo ezosala soki neti par exemple et toye maboko pamba te, nous gagnons quoi? Nzambe alobi toyaka maboko pamba te. Oui, toye maboko pamba te, toye na offrande. Mais on a comme l'impression que offrande dongo tozo mimana pa na nzambe ezo pambola bala na nzambe te. Problème ya ngwana. Problème siko ya ngwana. Ah bon? Mama Iguette. Oui papa. Oyebi soki nzambe apesi biso temps ya kotelema boye liboso na etando ike pona kolobela bana na nzambe ezali pona kolongola bango kati na ignorance. Mama Iguette bato bazopesa nzambe offrande te ndenge nzambe alobi opesa offrande. Ah bon? Nazobisa yo. Bible lobi na mukana na Deutéronome chapitre 16 verset 16 na kokita. Nzambe alobi na Israël boye. Soki bokotelema liboso na ngai, botelema maboko pamba te. Mutu nyonso akomema libonza na ye, kolandela ndenge nzambe apesi ye. Mama Iguette, nzambe akokende kopambola mwana na nzambe ndenge nini? Yo mutu nzambe akei kopesa 50,000 francs, ozoyela nzambe 50 francs. Pe ya kokatana. Lelo kokuta différence Mama Iguette. Oui papa. Ezali na kolata bilamba. Mutu ya mbongo okomona ete alata kabilo ya cher. Mais na église moteki ya pondu na mutu ya mbongo bazocha offrande ndenge moko. Nzambe apambola nene. Il faut mutu akende kopesa nzambe offrande. Kolandela ndenge nzambe akei kopesa ye. Mama Iguette nazali na Matei nzambe apesi ngai na te likolo support. Okay. Esika bana na nzambe bakoki kokota pona kozwa mbongo naza koyebisa Mama Iguette okoki kosala prière po bika okoki kosala prière pona libala mais makambo ya mbongo il faut kotambola kaka na ba principe. Soki obimi na principe na nzambe moyen nzambe akende kopambola na mbongo ezate. Ezate. Vous avez bien de mettre la Bible passer à Zolo. Mais nous avons une vérité. Il faut qu'on pèse ensemble n'enga pesio. Comment ça va qu'on pèse 1 million de francs congolais? Quand on se fait il y a le oh apôtre Azor Bobato était au salaban millionnaire. Mais mes coloniaux sont en salabato millionnaire. Même il y en a un sous un millionnaire. Ceux qui ont 1 million de francs congolais, aux millionnaires. Aux millionnaires en France. Sous un millionnaire. Okopesa offrande malamu soki okopesa ndenge nzambe alobi opesa offrande okozanga lipamboli te. Jamais okoki kopesa offrande na se na oyo nzambe asaleli yo. Bible elobi mutu apesa kolandela ndenge nzambe apesi ye. Soki Mama Iguette bato bakopesa offrande bongo nzambe na lolo akozongisela bango lisusu koleka. Nzambe azala na nyongo mutu te. Nzambe na lola azala na nyongo mutu te. Batu bazo pambola mate soki bazo pesa mabe. Soki opesi mabe moyen opambola ma ezate. Oui Mama Iguette. Soki opesi mabe ozo pamba mate. Mais papa,
bato mpe ntango toyaka kopesa toyebaka te ke tozopesa mabe. Siko musala toza na télévision ezani. Bato Musala toza na église ezani. bato bazokanza neti bazopesa bien ayebika ke non soki neti nzambe apesa nga 50 000 nalongoli na 10 000 nasombi elamba nalongoli 20 000 nasombi sapato nalongoli 10 000 namemi biloko kolia namemi 5 000 nafuti transport namemi 5 000 nakabeli bamama na ngai etie ntongo natikali na mwa 5 000 francs siko nakaboli yango susu 2 000 francs natie offrande 1 000 francs nakofuta transport et puis 2 000 francs na on dit que tout ça c'est un programme belé moi ouais quand tu as la mouké wana ndolobi ah nzamba ki prana été je vois la mouké wana je pesi nzamba liwa yangwana mama igete liwa yangwana bandeko il faut qu'on me pas na nzambe Israël ta mikuti na pasi selon mukanda na Malachi nzamba zolubete bozali frappé puisque uta bakoko na bino bozalaki ba miyibi bozalaki bakosi bozalaki kukosa na ba offrande pe na baji na bajim kokosa nzambe yangwana zamba pesio 50 mais oketi obosani nzambe mais oh mama get oui papa siko obosani nzambe ozongi susu boya ko peso apeso bonani yeza miséricorde ba chrétien lelo okuta bango bazana milimo vraiment surtout ba chrétien mikolo mabondele ezali kakabo c'est-à-dire bazana makasi na molimo mais na biloko bazali pete babola baza babola pona nini puisque bato bazali kolongwa na ba principe na nzambe bazali kolanda ba enseignement ya ba batu mabe bazali kolongwa na ba principe na nzambe et tant moto azali kolongwa na ba principe na nzambe c'est fini mama iget parce que moi nzamba pambulu ezate mwana na nzamba koki jamais kozwa eteni ya offrande kati na église akende kobungisa yango pona kolobete nzamba azali mutu na mawa ata nake kopesa te na mawa na nzambe nzamba koyi koyoka nga mawa après le bisiko tango kobeta mabolongo osenga lisusu na nani oyo pimeli wana oyo pimeli wana ozongi lisusu oye kosenga lisusu apeso lisusu po pimele lisusu lobi apeso te donc papa nzambe penza azo juger biso pende tozo ko pesa pe offrande azo pambola pe solo mutu so pesa offrande bien ako pambola pe bien nzambe pas zo considérer offrande o mutu azo ya nango soki nzambe azali ko considérer te yesu akokai kotala ndenge batiaka offrande ata bato bakoluka lelo ba interprétation oyebi mama egete lelo makambo nyonso na bible okoyoka bato bazolinga kaka interprétation c'est-à-dire interprétation na ba interprétation bible elobi ete yesu atalaki na bato bazalaki kotya mabonza mwasi moko atiaki alobi ete oyo atie malamu puisque atie oyo nyonso azalaki na yango comment moto ozali na mbongo mama egete ozoyela nzambe tu bamiete comment ozopesa nzambe eloko oyo ezosala elo te mama igete oyebi ete mbongo moto azali koyoka soni ya kopesa mwana na ye mais mbongo wana nde moto azali komema na église omema ngo onodeki dis-moi un peu soki eloko oyo ozoyoka soni ya kopesa mwana na yo soki oyo ozoyoka soni ya kopesa ngo peut-être mwasi na yo na ndako oza na soni olobi na koyi kopesa mwasi nga 2000 francs te mais ozali koya na 2000 francs ozobina lisusu oke kopesa oyo ozokende kopesa nzambe mama igete tere attention oyebi surtout bambongo na bino oyo bozotya ya bato baza kofenda na maboko boye na bancien église so ozo problème autorité moko aye na église bana na nzambe atali balobi oyo sakotya offrande penza afongole liboko boye 100 francs zamba kopambola nde zamba kopambola yo tango kopesa ye puisque oza koreconnaître soki naza na bomoi eza nzambe nzambe alobi na israel meme ata bokotonga bandako meme ata bokozala na mbongo boloba teke makasi na biso ou classe na biso ou misala na biso nde epesi biso boloba ete ezali nzambe nde asali nini nde apesi biso mama iget oko reconnaître que motoyo mbongo eza ya nzambe ntango azopesa pe lisusu na nzambe
bato ebele bayebi kozongisela nzambe matondi te. C'est ça maman Aiguette. bato ebele bayebi kopesa kozongisela nzambe matondi te. Nzambe azotala lolenge nini tozomema, nzambe azojuge biso par rapport à ndenge tozose présenter liboso na ye. Mais siko tosala lolenge nini, comment faire pour être béni, comment faire pour recevoir des dieux la bénédiction par rapport aux offrandes. Parce que et comment comme la biso peneti libaku neti offrande comment mingi papa olobi tokolobelango si porte wana dîme prochainement. Mais quand même on a comme l'impression que il y a un devoir que nous avons des difficultés de nous acquitter. Donc ozoka pasi moko pona kopé s'offrande ozomona neti nazoka belango pasteur omona neti nazovwambisa pasteur ozomona neti mais n'engana kene na réalisation mais nazongi quand même pas là papa. On a comme l'impression que lelo et ça li lokola mystère moko autour ya offrande. Maman Aiguette. Oui papa. Naza koyebisa yo. Bato ebele lokozo sala bango eza motema mabe. Oh là. Olobi bopoani papa. Soki muto azali ko sala na ministère azwi mbongo na musala na ye eko sala bato motema mabe te. Mais soki ke pasteur azwi il faut sala bato motema mabe. Comme si pasteur asala musala te. Ah bon? Zokande pasteur azo sala musala makasi mama get koleka. Amen. Pasteur azo sala musala maka. Nazo so mama get pasteur azo sala musala makasi. Biloko nyonso bana na Nzambe baza nango. Mabonde na musala Nzambe. Nzambe sunga bango. Nzambe salisa bango. Nzambe sala boy. Nzambe bakende boy. Longolela bango makama boy. Nzambe sunga bango boy. Metango zozonga. Kota la mutu te, tala Nzambe oyo apesio. Zala quand même reconnaissant. Ya ke eloko naza nango oyo. Nzambe ndapesi ngai. Papa, nazoto no, mongo za nango yakisi. Emase, mbongo za nango eza yakisi. Soki réellement Nzambe ndapesi mbongo wana. Comment okoki kozanga kozonge pana ye, pona kozongisela ye, merci. Merci. Matondi Zambu pesinga yanga na ye nango yangoyo yonde okozwa kutu mingi Zamba kozwa muke oboye kopesele nini alobi mutu apesa kolandela ndenga apesie soki Nzamba azwi motema munene malamu ya apesa yo koleka pona nini okoipe kopesa te pona nini okoki kocha yango te mama Aiguette oyebi bato lelo ezali mwa pasi makasi eza mwa pasi makasi pasi makasi ka moto azali kobosana kozongisa eloko esika azwi eloko wana eza pasi makasi biso toyebi valeur ya offrande kobonzala yango pe kopambola masema ya kobonza yango toyebi yango. Papa lobi ayebi tina importance le lenge ya kopesa offrande. C'est que le lenge pe ya kopesa ezo compter. Le lenge ya komona ezo compter. Le lenge ya considération ezo compter. Mais si on ngai tout ça là le lenge nini. On y va d'abord du côté de la réalisation. Total anano ndenge papa lobi ba tout ceux qui basent na ba difficulté bazo kimela beaucoup plus c'est pas ba pasteur. Bazo luka pasteur asunganga, pasteur asalaboye, pasteur asambelelanga, pasteur asalaboye. Mais ceux qui peut bola moye. Wana pasteur akoma yasuka. Eh. Maman oui, 26 ans. Wana to sito yebiango. Ce mutu azana pasi. Oga papa pastere, papa nangaye, papa nangaye. Soki esengwe komi, papa pastere azalaka ya suka. Asabengi batu mususu di. Eh papa. Sanaki. Pourquoi oublions-nous les pasteurs, ceux qui bonheur et ceux qui sengwe ceux qui joie et pourtant quand tu avais les mbassou,
quand tu étais stérile, quand tu étais dans le célibat, quand tu étais au chômage, quand tu étais malade, sur un lit d'hôpital, quand tu traversais les moments difficiles, Misunayo et Talaki dans le pasteur Bosso, mais pour nani ne sengo, ata pour nos offrandes, même ata pour nos témoignages et comme Marali Kambu. Tolanda, comment ça se passe à l'église Grâce TV? bandeko na ngai mukajanya misatu mwasi oyo aza ya misatu ndimusela mukaja kumpala bali mwasi liboso jibaka jipwa mariage one kufa chimu na byanyi mwana to nazomona mwana te tubalele mapasa babota biso bamapasa ye ndeko kankuji ni bana babiki ndeko na ye mosusu lipasa na eza na bana mibale mema mwana chimu na to ngai mwana namona te ankwetu kukananga wana kuna nazalaka sai central ah byakulu kufika biji niveau mama bokilo jungambile ne ekomaki ete mama bokilo loba na ngai ete okusomba ni mwana ni bikole papa obandi na mwana na ngai mingi bumuji mwana ni kayulele to lokola ozokoka mwana na ngai abota te jibaka nji papa pesa na mwana libale kufi mama bokilo jungamba ne mama bokilo azoloba na ngai bumunyi kwambele njibaka nji fuku iwita bato lokola ebiso ete libale ekufi ozoloka te bo kwanteka biji mwana nyeu bozo su mwana na ngai oyo unganga tame mama weni bozo ngai mama na ye nimpetane mama mukwabu nakutani na mama moko emina mama wanjini lutatulwa mama bu naza na pasi makasi muchisanse kisasa oyo banyi mufike ne mukajanyi muchisanse tango nakomi na mwasi na ngai na kisasa ndikulu kubetika biji papa bokilo na ye kokuta su papa bokilo awa papa bokilo jwamba ne papa bokilo azoloba mulume uche na munu lele to shipo mariage mobali oyo namoni ete ye azali na mabota te kasi toboma libala oyo kakwena bolu nzambi besi nzambe ayeli kosonga ngai kaji mama umwao mama moko wana mama uji mukache mchiene umaika bijijine jenda to nayebaka su komona ye te uji mufikisha mwabe oyo mama akomisi ngawo na kumambulu kumoto namemi ye na moto njila no mwaji nazolelaka kolela mama wanyingi nkeba kumwabu jinzambi soluka esika nzambe azali kujiji to olela te chilumu chine chachi likambo ezali cha mwana ya mwana lokulu oh yaka tuyimubadara tokende na badara embadara penyi badara eza wapi suka miro bashinois na suka miri ya bashinois bwele mwabao koma wana upetane ni mwambi wa nzambi utana mosai na nzambe chanza chanana loboko pamba nankulu muntu wa nzambi wakundenga na ye mutu na nzambe atenga loboko chinchinke meshimeme chane eloko zokamwisanga ezali meme muntu bumema ngai neti mutu ngeti chini mumpa to nini nakopesa mutena na napesi mumpa eloko te chini mumpa to nini nazali eloko napesi ye te mwambile bwalu nayebisi ye likambo ne vous savez pas akokama te ka bwalu kakesi wana likambo mokie ka likambo mokie jimwende to natamboli ti kajifika hapa me awa nakomi awa bazobisaka likambo te kabina shini filene shima kote ata pesa mbongo eza te papa kini mundu mujikuti kutena shiji moto te liloba mosu te anu chanza kaka loboko sombai bovanda mwana wamula mwana bozomela mwana na kuitabushi na ndimi bika lojo muna meme mwana mu maboko soki omoninga na mwana na maboko chene mwi kuna manga pambelo to nake komela kisi ya libanda te jumulo bwongo bwa sami kujinza mwa mwimpa nabelinga kisi ya bonsabe pai na mosai na ye
tobeteli nzambe na mutu maboko. Likambo offrande au papa. Mais toko aussi ces missions ont été sans pour autant obetela biso pe lisolo ya offrande. Yo pe oza mutu o ne bandeli ya ministère na yo, na bandeli ya apostolat na yo lobaka que en tout cas bato ba pesa offrande te. Esprit abo mutu. Ya nzambe te. Ah bon? Quand na passé mulimu na nzambe ezali pe bo mutu ezali. Na esprit ya ki bo mutu nde ezali saki ngawana. Oboyaki ke se bando bapesaka te mpo na nini? Po bato basakana na bapaster. Bato bazotala soki mutu nyonso aza paster neti aye koluka mbongo. Comme nzambe alobaki na bana mosala na nzambe natalaki ete soki totie makambo ya baofrande bato bamona neti na ye koluka mbongo. C'est-à-dire totia te tokende kosala mosala na nzambe nde nzambe aye kogangelanga makasi. Soki ngai nzambe na lobi liloba yo sokende kolongola yango yo nde kopambola bana na nzambe. Il faut bana na nzambe basala malobo nga na lobi ponga nzambe na sala nini na pambola bango liboko ekopesa yango nde kozo nazalaka na nyongwa mutu te na loba liloba wana pona nini. C'est quand mutu akopesa ngai na nzambe na sala nini nazonisela ye. C'est là on a yebisaki bato bakende kotia ba offrande d'église. Mais même à table, on a pas offrande d'église. On a pas offrande d'église. On a offrande d'église. Il y a 1/10, il y a pas offrande d'église. Ah bon? Parti, ba pasteur, ba zui, parti, et c'est le point où on a fait une église. Ba pasteur, on a fait la bam sala. Ne pas zoli un bon offrande. Yo, ozukaka 1. Nazo 1/10. Peut-être, bon, on a offrande de 100 000 francs. 100 000 francs, on a 10 000 francs. Ba pasteur, bazoui 45%. Sur 90 autres cas. Ba pasteur, bazoui 45, ba kabolani, 45 moussous, ils ont son église, toko son micro, toko son macaro. C'est comme ça notre église fonctionne. Wow. Ah! On a le bâti, c'est qu'on a un bon nom en tout cas. Pour le que pour mon levier qui n'ont qu'à 10%, 10%, ils allaient combien? Mais 10%, maman, il y a ce papier, c'est 10%, mon kilomobile, moi, je suis dans un bon gomme. Mon kilomobile. Ah! Maman, il nazana. So il nazali kaka moi nazame moko. Azui 10 millions de dollars, 10 millions. 10% c'est 1 million. Ce qu'on a bon nazane mon na franc. Nzambe kaka sunga pona biso bato yo toninga ko pesa offrande malamu te. Nzamba yo kela biso mawa bi bénédiction ezolanda pona bao bazo pesa offrande na lolenge nini papa nanga le modèle pour donner ba offrande ya malamu afin que bénédiction elanda yo pona tosukisa ezani. Merci beaucoup maman Iget. Lolenge malamu ya ko pesa nzambe offrande likambo ya liboso ezali ya ko pesa ozali ko yima te. Zamba zali ko sepele na mutu azali ko pesa na motema ya ese. Amen. Ah bon? Mais que si monter monsieur c'est là ko so pesa nzambe loko il faut pesa o swaka wana na. Siko ko so ezali ko yima. Ko yima na ko so ezali loko mibale ya Krista. Amen. Oui. O pesa na motema ese. Ya mibale il faut ko pesa selon ndenge nzamba pesio. Non. Soyons sérieux papa. Ce n'est pas un Bapesio, 10 000 dollars. 10 000 dollars. Aux autres, on offre 20 000 francs. Papa. Vraiment. On a offert 20 000 francs. Et de deux, on change, on a babillé 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs. Si mon maman a zoteka, songo, na songanzila, a zoé 20 000 francs, c'est l'année à tchena offrande. Il faut qu'on pèse ndenge nzambe apesio ndebo Bible. Amen. Ce qui nous a matisio na niveau premier, pesa peu offrande na niveau abato premier. Na niveau na yote. Catégorie A, catégorie B, catégorie C ko kitana DT ni na ZT sikala na parce que standing na onzamba zo pesa là dans le niveau wana. Na bilambaza na catégorie A, na offrande kitana catégorie C. Parce que
les bénédictions, les offrandes. Na mitu kaza na catégorie A, na offrande za na catégorie C. Alingi nzambe mingi, analingi nzambe mingi. Like sanenge ya kubonza ipa na nzambe. Amen. Parce que les loto yebi que offrande est obligatoire, pe offrande est na bénédiction. Donc ils ont pambola. Ya makasi. Ils ont pam donc papa ko ki pe ko offrande lobi malobo sengi penza mbeloko. Mama igete offrande za na makambo ebele. Mama igete. Naza ko biso esika mutu azali même na makasi ya prière te. Offrande ko iko répondre na prière. Amen. Oza na makasi te ya lusambo mais offrande esali. Tout ça na Bible ozo monoboy. Likolo ya offrande même nzamba azela offrande. Amen. Wow. Zamna lol. Ba ibise soki sol ozanzambe telemao na ke ngolo ko offrande zamba telem. Azeliam. Oh nazo so offrande. Mama igenda zako so imoto oyibi ba église ya molimu. Okuta ba église ya molimu. Et quand même bato bazana makasi ya prière mingi te bachaka ba offrande okomona bazana ba bitunga ya ba offrande ba ibi importance ya offrande. Mais ochaka kana ko prière na offrande ezokende flèche ana zalaki koya na shirmi konoso azo asambe. Mais tant on changer le sambo et c'est nzambe te nzambe soki opesi ngai bangombe d'abord nazana ngo yango soki opesi ngai na kozwa mwana wana na koya kobonzela yo nzamba pesi. Wow. C'est pourquoi nzamba lobi à quoi sert l'argent dans la main d'un insensé au senga mon pour ça naone. Très bien. Pour na batu mususu pe yo ninga tolo bango te za pe na batu mususu bazala déçu papa tolo ba bien. Est-ce que mutu pa kokoza la pesa ko offrande na ebele pe azana en retour te? Est-ce que ko pesa pe offrande na ndengo lo baki ne bande pasteur ya ndoki excusez ngai pasteur ya nganga église ya mabe soko zo pesa pe offrande est-ce que kokoki pe ko pambola? Problème mama ekete zali makanso zo pesa na offrande. OK. Ouais. Bangomba nyonso bakena ko tumbela ngo bambeka te. Ezana bangomba ko tumba bambeka na bangomeko eko tumba bambeka te. So nazo ko pesa offrande na église na opesa pasteur nazo pesa nzambe. Problème eza makanisi. Lelo même temps bato ata bazo cha offrande mingi na église te bazo ebate bazo ko pesa nzambe bango ba amona mutu. Et comme ozo cha makanisi na mutu c'est là où bénédiction peut ko ekolanda ote. Pozo tala moto. Mama iketso na zo sala loko na église na sala ono ya moto te na sala ona kombo na nzambe. Nzambe nde na zo sala. Voilà. Merci beaucoup, homme de Dieu. Apôtre Augustin Mouipe Motokanda Nanzambe, nous voici arrivés à la fin. Mot de la fin pour la bateau. Nyon surtout, bazonga sima, balembaki, bapengwaki, bakangaki liboko, bakangaki likofi pour nous repérer sambongo te, nesima nango libondeli. Naza koyebisa yo molinga mi kolanda makanisi ya bato ya satana te. Mutu akende kolongola yo te na nzela na nzambe. Na lobaka na kolobaka kaka ba pasteur ya vrai baza ba pasteur ya faux baza ba konzi ya vrai baza ba konzi ya faux bazali ba professeur ya vrai baza ba professeur ya mabe bazali. Naza koyebisa yo mutu longola yo na mibeko na nzambe te po bakende kokanga mutu bakoloka d'abord bakende kolongole na mibeko na nzambe na ye bayibiete mibeko na nzambe na ende ezali ko protéger ye mibeko na nzambe na ende protéger bana na ye mibeko na nzambe na ende zo protéger misala na ye. Satana lokola azali malin akotinda batu na ye ya molili po bakende ko biso ko beza mabonza te ezali ko famisa batu nzambe na lola nde moyebi. Mususu akokende plus loin. Albio mabonza bato bapesaka mabonza
bango bazalaka toujours pauvre, mais bango bao bazopesa mabonza, bango bakomi minene, bango bakomi boy. Likambo te ezali malamu. Même na musala yo pe ozali kosala, vi oza nango ezali vi ya bato ozotangisa te. Vi oyo oza nango ezali vi ya ba fanatique na yo ya musique baza nango te. Peut-être ezana ba fanatique ba oyo baleki yo na mbongo, ezana bato tangisi baleki yo pe na mbongo, ezana ba mususu bazali na se, c'est-à-dire na vie ezali na ba oyo bazali kolo, ezali na ba oyo bazali na se. Nzambe ndazo pambola bato, pasteur ndazo pambola te. Pasteur aza instrument. Mutu tango azali kosalela Nzambe, Nzambe nda pambola ka bato. Na yebisaka bana na Nzambe bele, botika kobamba bato na mokili mabanga, soki Nzambe kolo biloko nyonso apesi yo te, kaka mutu nde ozokangela kanda. Salela Nzambe. Zonga na banzela ya Nzambe, kotalela bato te, Nzambe na lola akozonga, akosala, puisque azali sima ya maloba na ye, liboko ezali kopesa, yango ndezo sala nini, ndezozwa. Yango wana, Père éternel, Nzambe na Abraham, Nzambe na Isaac, lokuma sanzo lezonga bobele pai na yo. Batela bato na yo, babimisa bango te kati na mibeko na yo pe na nzela na yo te. Babimisa bango te Nzambe na nga. Batela mokonzi na mboka. Batela mboka Congo. Bilaka na yo Nzambe. Nyonso ya malamu olobaki pona Congo, mokonzi nazali kosenga yo ekokisama. Zambo yebisi ngai Congo kurai kokota tina zamba kokisa po etozali Nzambe na komone sukisu. Amen. Amen. Nous voici arrivés à la fin, mesdames et messieurs. Tout le plaisir était pour nous. Merci à toute l'équipe, à Paulin Chongonia, Alain Kateba, aussi bien à président Zoum Mouteba. Si le Seigneur ne revient pas, on se retrouve très très prochainement. Namasté.